Merci encore une fois les amis de Poto na Poto, donc www.potonapoto.com. Il y a la mine Don Vomosakoli Nankolo, journaliste du Saint-Esprit. Il y a Mère Flossi Belle, donc euh, bino tout botal rabiso ba, ba fidèle na biso, il y a partout donc tant ba partout dans mon à Paris, Bruxelles, États-Unis, Londres, hein, il y a biso pene ratarate quoi babi oza poto na poto avec Adam Suluzolo mwana suka Nzambe ya boya zalate Yesu na bango quoi donc eh, ya boye lelo botungisa nga trop bolobi oh poto na poto neti kaka coterie awa eza masolo ya vérité moto aza na vérité moto aza na actualité tokoluka ye bolobelaki nga nalukela bino invité na bino oyo bino bokomaki de partout ke luka ye il faut aloba na poto na poto pourquoi on dirait bokoma kopona te lelo andimi kosala na biso élément oyo avec précision ye aza ministre ya rankine aza président ya baporte parole nyonso tout ya baorchestre tout ya Congo donc euh, ye aza président na bango toyebaki président wana nanomaki ye et puis élection ezalaki wapi tokoyeba yango awa et puis euh, aza ministre rancune pourquoi il est rancune ndenge bato bazoloba donc euh, tokoyeba yango ah, il s'appelle bien donc euh, ye merveille rambo la bouche autorisée il y a grand mopao Koffi Olomide patron du groupe cher quartier latin merveille rambo Adam vraiment nga moko ya depuis depuis oh nakomisi mutu na yo te yo oza pangi ti oyebi ntango tokogalere ti lelo tokomi boye donc voilà quoi ya depuis voilà mais bato baoyeba te ke oza mpangi ah wana etali bango talaka bato lokola bafiston balabos hein balino matumona non fo bayebaka yo opangi na ngai donc banane eh, consalves baza ebele bana paris tu napesi mbote particulièrement na ye moko babengaki manuela vicente kopelipa autrement mipele le patron de la musique congolaise oyo babenge mikolo tiere de lion na lingala eza mobomi na nkosi le grand mopao patron donc deux fois ti eh, patron mokolo baaffaire bana zebola toujours voilà oyebi ke na olobi te me baosentir déjà neti kaka oye na agressivité moko boye eza nini yango te nga agressivité eza kobotama tala kaka na na Koffi Olomide bana nord s'il vous plaît na ndenge bien bazwa mwa oyo eza bastyle bastyle mokasa Louis Vuitton c'est trop cher nabeti na kaka badongi donc allez-y comprendre bato bayebi bayebi donc euh, voilà quoi oyo eza bastyle bastyle bato tu bayebi donc rien à dire poto toyebi merveille donc mpo lata boye fo ozala mwana lar en plus mpo ozala kaka moto ya Koffi Olomide so oza moto ya moto mosusu oyo napesi exercice ba porte parole moyen alata boye eza te trop cher donc nde nalati boye na danger dana ba 7000 euros timba sikoyo 7000 euros bimisa ata bor na nga kizaka na nga wana donc voilà quoi mais euh, merveille rambo ozala na problème na ba porte parole te problème eza te omoni nga nanga na problème na motu te baza bacollègue naza patron patron asangisaka akabolaka te patron akozala baproblème na bato na ye te donc voilà na problème na bango te sauf kaka ke nga na defendaka nde mokonzi de quadra coraman marché central manuela vicente kopelipa donc voilà c'est tout ah. Lelo euh, Merveille Rambo président ya ba porte-parole patron ya ba porte-parole faut bien dire ve na nga JB Kumaluta balobi le pétrolier de Dallas mokonzi ya nde ezalaka kaka donc mokonzi ya Jordan euh, alobi patron ya ba porte-parole yeyo euh, soki tongi vraiment to développer yango avant tokota mpe na actualité ya, ya, ya bana zebola mosheri bara euh, 13e apôtre avant tokóma wana non tobeta nanu merveille rambo euh, par rapport ya actualité oyo ezali balobi yo okomi patron ya ba ya ba porte-parole tout or toyebi ba porte-parole tout ndenge bazo évoluer et puis totala mpe yo ndenge ozo évoluer mais tozomona mpena ke non euh, na bato bazotala biso bazo comprendre ke euh, on dirait eza kaka euh, ba provocation eza kaka ozotumbola parce que ba porte-parole toyebi ke nde ezalaka wana toyebi porte-parole ya wenge bcbg eza bongo roger ngandu patron toyebi porte-parole ya maison mère toyebi sankara de kuta et tous les autres porte-parole mais tomoni yo merveille rambo avant yo mpe bato mpe bazala baloba mpe makasi ndenge ozoloba te ozoboya ozobundana obundana nano fait Tout d'abord par respect public oyo tout balingaka Koffi Olomide bato lokola ba, ba, ba Era Ramsès baali wana donc bato lokola ba Papi Miyala de, hein, Papi Miyala de Paris donc Papi Miyala de Paris ba Godé Malila bel homme donc euh, ba Pesho hein, donc ba Dadi Pesho de Genève Dadi Pesho na Genève ba Papi Milala donc bango tout na honneur na bango bayebi moto omoni lelo ozoloba soki tozotala na vie omoni lelo Na le seul porte parole naza te mpona loba babie na ngai, mpo bato bakolanda biso nde bango nde bapatron, bango nde batiaka biso balare. Mais soki otali na bavie, bango tu bakozalaka na bakare moko moko to mibale, moto wana 3 car aza te po tokende wana. Donc à part ça, ngai na koloba boye. Yo oza na 3 car? Car de luxe, faut comprendre, po ozala no na 3 car, mais faut ezala de luxe. En plus wana kutu eza bamatériel, bacompte eyali, makambo ebele eyali. Mais plus plus eza bato bakotala biso, bakozela 13e apôtre. Donc bato to bolingaka le Quadra Koraman, boyeba ke totikali na 4 nzembo ya mixage, tozosalaka mix. Bobengabenga vraiment na plus 243 99 72 77 467. Donc oyo toza na mposa dédicace mpo tozoclôturer, hein? Talaka babinda binda denzu, donc binga denzu, donc binga denzu na Paris, hein, bakolela. Donc bientôt bokosepela, bobenga biso na numéro wana. À part ça, étant que patron e baporte parole, na reproche moko naosala na baartiste. Omoni lelo musique ekomi lokola lipa. Moto mosusu akolamuka na ntongo boye, akoti studio, agrimace bato na TV, asali disque, makelele. Musicien aza motu abetaka casino te. Abandeli bien, musicien soki ozobeta trop ja mbongo, omoni kobeta ja mbongo na vie eza bien te. Biso tu toyebi ke leta akangelaka yango. Mais musicien deja, soki mobeta ja mbongo wana, folongwa musicien. Donc musicien azobeta ja mbongo trop, azosali disque, disque esimbi te. Comprendre, eza conseil moko nangi napekisa ye asala yango lisusu te prochainement. Mpo leo ozoyaka une heure du temps na studio. Wana nani? Bangembo, yebi ye te, Mangembo, W Mangembo. Donc W Mangembo. Mangembo eza église? Te, komba motu. Ah, yo timba te, komba motu soki ya na musicien moko te. Bana poto, est ce que bino boza na bandako, boyebi musicien moko mone W Mangembo? Omoni, conseil ezalaka personnel. Bandeko na ngai tu, napesi bino bambote, bokolanda. Mais conseil ezalaka personnel. Conseil napesi eza mpo ye achange. Ye Mangembo, bato bayebi ke abetaka ja mbongo to trop de casino. Mwana mobali, grimace ebele na TV, kotinda bato ya maboma, yo kosala banini yo, mais musique moins. Comprends? Donc Mangembo, W Mangembo, s'il te plaît, na conseil tokopesa take patron musique ya Congo, Kofi Olomide, alingi musique etambola bien, po ye moto wana ligne bâton de commandement musique. Omoni oyo totrace nzela mosusu, Fabrigaz, comprendre, mpo mole tobimisa ye Fally Ipupa. O oh, Fally, bobimisika Fally, Fally, Fally boye na boye, Fally na bino. Tozwi Fabrigaz, totyele wana. Donc Fally ndenge aza nakomi na bamegarde, comprendre, ayebi ke naa na Fabrigaz, moto lokola ngai, comprendre. Omoni lelo rien na di biso tu toyebi Kofi aza na honneur akozala na Fally Ipupa na ye, mpo aleki bamusicien tout oyo bato tu babimisa. En plus que toaye su na leki na ye Fabrigaz, bakosala bafierté ya Congo. Yango omoni lelo tokoloba lisusu te, comprendre, tokoloba lisusu mingi te, eza mosala. Tozoyebisa bato bazela 13e apôtre. Donc toza kaka na badedi wana. Donc tozosala 4 nzembo ya mix, bato babenda baquestion, aye baréponse ya ngai ya. Merci. So nako retenir yo kaka moke par rapport ya eloko olobi. Olobi ke boza na Fally Ipupa na bino, boza na Fabrigaz na bino. Mais so totali mpe, Papa Chéri aza na fande na ye, aza na jean equaliser na ye. So tomoni le roi de la forêt aza mpe na Ferre Gola na ye, aza mpe na barobino na ye, aza mpe baJDT na ye, baza mwa ebele. Est ce que bino kaka nde fo bozalaka na bafabro na bino? Et puis Fabro mpena, so totali mpena boye, aza honneur a Werrason, bino boye na bino kaka na nsima. Omoni bato wana totangi, so totie Fally wana, bakotelema te, mwana na biso. Ah, Rambo, tika osala boye ko. Fabrigaz aza honneur na biso, aza mwana na biso. So mpe totie Fabrigaz, bakotelema te, po Fabrigaz abetaka na bamikolo, ye azosangisa bato tu, sauf kaka Quadra Koraman. Omoni, Fabrigaz aza honneur ya biso quartier la te, mpo tozwi ye na succès wana te, comprendre. Album ya Fabrigaz, bando obeta nango, bando osuka nango kaka bamatete, banini banini. Taka place toyali, akoni yaka Grand Hôtel, ato akokuta Grand Hôtel. Fabrigaz akoni yango, akoni Hôtel du Fleuve, c'est grâce à Mopao, marché central inoxydable. Donc tomarchaka bamo te na kati ya Congo. Tala kaka bato lokola bapesho, donc vraiment bato lokola bafiston balabos, badadi Pesho de Genève, bagodi Malila, bel homme, Godi Malila, bel homme, bapapi Mayala de Paris. Papi Mayala de Paris alobi nayebisa na lino matumona ke bamusicien batika Jean Mbongo. Jean Mbongo eza mabe. Ngai nakopesa conseil lelo, baporte parole wana otala, naleki bango. Oleki bango na nini? Voyagea na patron ya musique ya Congo. Zela. Te, nasilisa. Zela, zela, na aide yo. Na aide yo, pardon, Merveille Rambo, la bouche autorisée ya Grand Mopao, na aide yo. Soko lobi likambo ya bavoyage, nga nayebi ke tozwa neti Roger Ngandu. Roger Ngandu akoma patron, donc aza proche ya Papa Chéri, akoma conseiller principal ya Papa Chéri, avoyagea na tous les voyages ya Papa Chéri ya poto akenda. Wana tolobela te, tolobela sikoyo Sankara de Kuta. Sankara de Kuta ayemba na Wenge, avoyagea na Wenge, avoyagea ti lelo na Wenge. Mais ndeti Merveille Rambo, soki okoexpliquer bana poto bazolanda yo na Quartier Latin, ovoyagea combien de fois, et puis na pays nini? Nga na Quartier Latin na voyagé plus de 10 fois. Tout d'abord, je suis jeune koleka bato tout botanga, je suis mignon, je suis intelligent et je suis avec le patron de la musique congolaise qui est le Quadra Koraman Manuel Vicente Kopelipa. Donc place na gagné bango nono yango wana. Soto tie bango tunde bazana bazana ba leader na bango ba 3 heures du temps, 4 heures du temps. Nga na le seul porte-parole avant de passer temps trop caché. Bato bayebi bayebi Angelou Central ba Sandra Kazadi bayebi. Je suis toujours avec Koffi Olomide na. Bon, mwasi na ye sikoyo yo oza ne trop sikoyo mwasi na ye. Oui, mère si la napesi la plus belle grande dame, hein, maman na biso Aliana Charleston, ya alaka na nord, alaka na Kin. Et na ba petit, hein, pour moni musicien azalaka na ba petit na ye. Surtout ni ba musicien wana, ba leader wana, ba na ba petit mosusu ke ba porte parole. Nga soki naza porte parole, alors pire petit. Donc le roi mwana ya patron o na le seul petit avandaka na Verambo trop. Avant yo bamisu mpe bazalaka, oyebi bacharli balaka bazalaka. Eh, bango basala makambo na navanda, oyebi na pema na Koffi Olomide na kati ya avion, boyoka lisolo oyo. Hein, vraiment ya Nene Consalves, yoka. Napema na Quadra Koraman na kati ya avion, tokokende Angola. Wana avion ya Chantos Bikuku, Joseline Bikuku, donc tokokende Angola. Koffi Olomide ayebisi nga: "Merveille, oza le seul porte parole oyo na vie na nga. Nazalaka nde naza na yo. Oza le seul porte parole na vie na nga ozokende ba international. Oza le seul porte parole na vie na nga oyo nga na kotindo na nord. Oza le seul porte parole na vie na nga oyo nasombela 3 quart na mbala moko." Nalobi bien, Koffi Olomide asombela nga 3 mutuka. Oconfirme na micro oyo? Nazoloba, bato bayebi, tuna bapeti wana. Bapeti nini? Te, bapeti oyo bapeti ebele, bamusicien banini, ntina taka kombo na bango, tuna bango, bakoyebisa yo. Koffi Olomide na le seul. Bacharli Balaka, c'est mon vieux, je lui dois beaucoup de respect, mais mambo nga na survécu, mambo eza l'époque de Merveille Rambo. Omoni yango, omoni nga na troubla bango. Omoni lelo mwa mbutu mutu moko euta ozala na mboka awa, mwa bamésentente, bato balingaka basali Quadra Koraman, baleka na batv, na bayoutube, bafinga, baloba mambo ebele ebele, comprendre esila batya mpe. Mais na kati na bango ata motu moko te avoyage na patron na bango. Bamisusu batiaka monoko oyo oyebi wana, baza trop locaux. En plus nga na internationalité ya bato misusu bakendaka po tanga na bana nord na ndenge afo te. Yo oyebi, toyalaka no na kina nde nakendaka nord te, mais nana bamasa na nga baza bachako tonge, bafader mabula baza ebele, baera Ramses baza ebele, banene Consalves, balino Matumona, babinga, hein? Donc baza ebele na Paris wana. Donc nana bamasa oyo bakontrolaka jetaka nde na kolata babiloko na kolata. Toza nango kaka na kina na bamusicien, nalobi bien, na bamusicien toza nango kaka ngai na Héritier Watanabe. Je te dis, nakoloba ngo vérité, place Héritier ali ayebi mokaso oyo na costume oyo, oh, nulle part. Je te dis, nakoloba ngo franchement, bana poto bakolanda, naza na first class. Omoni balelo baaventurier babimi to omona motu mosusu alekaka na te, batiaka makelele, aza porte parole te. Bato ya maboma mpe bayalaka te. Ozobenga moto ya liboma, bando okangama eka moto ya liboma oyo eza poto na poto. Vérité, tous les coups sont permis sauf les injures. Nazoloba eza obonga na ofinga te, naoloba injure te, naoloba vérité. Bato ya maboma balekaka na TV, otinda motu moko bazalaka shege na bandal, ase déguisa kombo, oleka na TV, afingaka bato. Non, ce n'est pas poli, eza respect. Tomoni kelenga na oleka, naza tout d'abord classe. En plus je parle de Koffi Olomide. Donc inutile ya kosazonga na bango. Nga naza numéro 1, yaya, allez-y comprendre. Merci Merveille Rambo. Donc je profite pour saluer Joël Lafleur, Maman Jonathan Diataba, Sarah Chikita Balobi la Choco, Don Béni de Chicago, yo pena donc vitamine d'amour quoi. Namoni so Ambara Kuziama, venanga JB Kumaluta. Namoni lisusu Marlène Lusefi, Ornella Dupenge. Donc Ornélie Dupenge, Cornélie Dupenge, napesi yo mbote vraiment. Balobi yo mpenza oza pot de fleur ya Londres quoi. Namoni lisusu Myriam Salazaku, mama na Ezekiel Motema ya Alpha Goffé le sage, napesi yo mbote. Jeannette Mboyo na Montréal, napesi lisusu Ormeline Luzolo, Rite Katondi Lubanzadio, Rite Katondi, Merveille Rambo yeyo Irène. La plus belle Rite Katondi, hein, donc Rite Katondi, vrai chéri. Merveille Rambo yo ndongo lobi na Danzuzi Binga, Denzu donc Danzuzi Binga Denzu en direct de Panama, de Bella, donc Zaina mwana mvwama, hein, la plus belle grande dame. Zaina mwana mvwama binde to kochara, donc wana batabu fatwa ba sœur tout balingaka Koffi Olomide, Alino Matumuna na bosante Pati Bofondo, drapeau rouge de Genève. Pati Bofondo kanga bango, hein, ba masa nga ba era Ramsès bazana ba Mila Mutombo. Ya Nene Consalves na Genève, zwa bango belé, solo na bango, donc migolo na otambo na cabriolet. Ah, ah, blague tu sais. Vraiment. Mireille Kabedi Sala na pesi mbote na moli lisusu donc Nicole Vangu Vangu le balobi 100 kilos ya Congo. Hein, 100 kilos de Congo, Nicole Vangu, donc tozana vraiment Tabou Fatou top modèle ya Boyazala to l'équipe bango mbale belé mbala 100 fois. Hein, Géraldine Suika balobi Rihanna d'Afrique, Bijou Embi Ozeblé. Géraldine Suiska, la pêche bambo de Belé, la plus belle, hein, Rihanna d'Afrique. La pêche sous mbote na la plus belle de belle, oza na Paris na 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 kati ya Switzerland wana petit nanga Karisha. Zaina voix mwana voix la trousse de survie, tête ndai pétrolier. Donc bato belé ba Rolanda. Hein, vraiment nga lingi mingi poser nga ba question. Moni bato ba louer nga moi trop ba na poser ba ba vérité. Vérité za bo pegisa mangembo atika Jean Mongo. Moni Jean Mongo za bien te. Mise so mo beta casino. Mo le ba mise musu basali ba 29 chansons. Je dis bien 29 nzembo ba pesi ba mise ba chance ba yemba. Wana toke su na ndenge mususu. On voit ba mise mususu wana. Chance yebani te ba nzembo yebani te. On va revenir avec ça, mais question moi peut pas la porte ba ba au confirmer to au expliquer vraiment. Yo moko expliciter ngo ce que ça vrai ou faux balobi, yo pena netika moi nungu nungu mo boye balobi que 100 000 balles moko za na Jeep. Hein, Jeep moko eza wana ya sika ba proposer pour que nous travail orchestre moko je vais citer parce que ça actualité zo tababi papa chéri atie mbongo. Papa chéri atie mbongo parce que à mon avis déjà gaz par rapport il y a les solaires à 60 000 $ et pas il y a, hein, 60 000 $ ba tikela bino bobo est vrai nango et puis à mon que non faut yo za peme na 60 000 $ puis c'est Jeep yo faut longwa quartier la to comme travailler na ye. Ah kokate. Ah kokate nga na trop cher. Papa chéri patron na yo. Te ya patron na nga te. Appelle c'était moi mon frère, patron na nga c'est Koffi Olomide, y compris patron musique à Congo. La musique à Congo, je dis bien. Na yanga Merveille Rambo c'est Koffi, donc ngaza moi genre talara Merveille Rambo. Ngam na lati ba sur mesure boy. O olekela wapi? O kolekela wapi? 10 000 $ Jeep. Ah balara mike o nga bala wana bakar na nga zo na bande oteka ngo. So na zo nga ba mamba no ba ba fade mabula ba fâché ba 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 play na nga ba danzuzi binga donc ba fâché ba ba kabela nga ba 2000 ba 3000 euros. Mutu moko kabela nga ba 4000 euros. Bazala na sikoyo bisa bango 10 000 bako fasha fasha bimisi 50 000 euros mbala moko. Non, en plus nga nene na pe nga da na remeta déjà ba ba code compte final ba ba porte parole ba porte parole baze belé nga avo bongisa nga fo bongisa na bato na yo na mona da bato na yo baleka nga po mutu aleki nga za te nga la Merveille Rambo na voyagaka na jet. En plus Eduardo ayebi ngai timba. Papa chéri, papa chéri amemaka ba musicien na poto, amema ba porte parole na poto. Tomona yango, tomona Roger Ngandu KVK kwenda futuka kwenda mbala ebele akoma conseiller privé ya papa chéri. Lelo apropose oyo olobi papa chéri ana elo te. Yo nde moto olobi makambo wana. Ngai nalobi ngai ekoka te nga makambo wana esimba. C'est-à-dire que aza na elo te. Ngai sikoyo mpa na ngai esimba te. J'interprète na ndenge to en plus nga okokende bato to oyebi wana bamema bapoto ngai nabetaka bango na baboite ngai napeyaka champagne mpo na bato fort na baplay na nord na baplay na kina plus na kina na kwa Draco Raman so nagangi nasengaka osecours aye na bato na koinvoke 2 minutes babimi. Donc blague ti comprendre nga babiloko wana babiloko ya mike. En plus nga nde naa boye na trop jeune na ndenge bien, je dois beaucoup de respect na bato ozotanga wana, mais nga kocorrompre nga l'art nde eza te. L'art nde ya kocorrompre nga eza te. Ba 10 000 wana ya mbongo te. En plus nga mpo longola pa Koffi Olomide fo banda ocorrompre Quadra. Soki otimbaka corrompre Quadra, opesi no Quadra l'art po taka ye patron. Sikoyo opesi combien, timba? Donc omoni babiloko wana, blague ti. Omoni, baluka bato na bango bakosala bajeu wana. Plus nga baporte, nga naza patron, baporte parole okopesa nga combien? En plus ocorrompre patron na nga combien mpo nakende mpa na yo? Oza patron na bango, mais oza na adresse te na Kine. Na Kine na adresse, bato bayebi, bato tu bayebi ke tout d'abord na mwana Lemba de, navandaka na Bovan. Allez comprendre, nga nanga te moto navandaka na baflat, mpo bato ebele bavandaka na baflat. Omona awuti poto, aye na bagrimace, hey! Hey! Azocrie na nzela, otala mpe alala mwa flat. So flat yango anégocie, mawa trop, sans valeur. Omona, nga na bavaleur ebele, nga na medine adresse. Yo kutu touti na yo na palais place tozalaki wana, yo moko oyebi. Oyini ntina koloba, tokoloba ndeni bato batiaka biso balare bango wana bakotala. Ndeti ngai, bato batiaka nga balare apart Quadra Koraman, bato wana bakotala. Sikoyo timba, ngai nabetaka nde bango awa. En plus makambo nord ozoyebisa ngai wana, ngai na oke nord grâce à bapati bofondo baali, banani baali, bala plus belle grande dame baali, babelle de belle moyen natanga nkombo baya te, bazali baali ebele. So na binake nord, nakotya point nakeka ngai sikoyo nord na ngai mpe te. Eza mo bato mosusu bakenda banord, bakenda banord, ba ake nord, abeti une année kuna, après oyo ozonga te. Ngai na ode nord ya 3 mois, 3 mois kutu te, ya 1 mois. Nakeka 1 mois, nasololi, nazongi na nga. Christelle Benewango balobi yo pena, donc Cléopâtre na kati ya Hollande oleki bango. Lionel Emile le papier, premier ministre congolais de l'Inde. Donc il faut aller toujours tobeta siko vraiment lisolo mingi mingi ya Mopao Koffi Olomide par rapport ya 13e apôtre, mon chéri Bara Bana Zebola, hein, par rapport calendrier vraiment et puis bah programme vraiment ya Quartier Latin. Donc bato tout balingaka le jeune patron. Donc je peux dire en français, hein, caméraman, nakoloba mwana français mwa moke. Tous ceux qui veulent être dédicacés au 13e apôtre, au dernier album de l'excellence, patron, l'inoxydable, tueur de lion, Quadra Koraman, marché central, veuillez nous contacter au plus 243 99 72 77 467. Je répète, plus 243, c'est le code du Congo. 99 72 77 467. Vous serez le bienvenu. Donc nous sommes aux dernières étapes. Donc juste quatre chansons, tant qu'on fait le mixage, puis l'album sort. Donc bah, tout, tout bozela, bozela, là. Donc bientôt, bo savourer. Bah, ser na biso bolinga moi rumba bien, ko faire biblo banzembo bien, ya kitoko ebele. Nene Consalves, hein, le producteur à vie en direct de Genève à Rosepela. Donc bato tout bolingaka Quadra Koraman, bo contacter. À part ça, biso album eza soki esili ebimi, tokopesa date te po moni lelo baventile bakomi ebele. Expliquer nano bana poto baotala travers poto na poto, et pourquoi seulement dernier album ya Koffi Olomide? Asilisi kokoma banzembo, esili ye, bato batekelaka ye, babebani, alinga kata carrière na ye par rapport ya ndenge kovide na ye. Na musique ya Congo awa, na opose yo question avant na répondre. Ebisaka musicien nini azala na banzembo ya kitoko? Tabule asala banzembo ya kitoko. Wato Tabule mpe ya son âme wana, aza maître gros. Donc na baoyo batikali, nanaka na banzembo ya kitoko? Baza ebele. Neti nani? Papa Chéri ala banzembo ya kitoko, le roi de la forêt ala banzembo ya kitoko. Kolobaka makambo na sentiment. Ferre Gola ala banzembo ya kitoko. Te. Me bato mpe baotala baa na vie moko na nga bayebi. Moto aza na banzembo ya kitoko ese Koffi Olomide wana, na oloba na kosi te. Asala plus de vingtaine d'album, nyonso accrocha mpe aa na plus majorité. So omoni lelo Koffi Olomide azomiri ye, c'est par rapport, excusez, eza baracine na ye eza solide trop, comprendre? Aza na CV moko gonflé, bombe, comprendre, par rapport à bato ebele. Omoni lelo banzembo lokola bakuku bangobila, barive gauche, so tozongi so basenza place ve beaucoup vraiment asantake mindule nde bandi na basenza wana, banzembo wana moto esala ye masolo evimbisa ye. Donc omonaka Koffi aza grand, comprendre? Koffi aza grand, Koffi aza moto aza na banzembo ya kitoko. Non, amoni kasali banzembo trop, asala album trop. Omoni na musique faut gloire wana ezalaka, comprendre? Koffi Olomide lelo de Michael Jackson, toyebi aza grand. Oyo atika lelo ti lelo, moto aremplace aza te, kaka moto aleka aza moko, c'est Koffi Olomide. Moto aleka Michael Jackson mpo nini? Pourquoi ça? Otunanga pourquoi? Pourquoi? Tozala na kora biso nyonso. Le seul musicien akweyisa kora, mambo na koloba, bapati bofondo baye, bapati bofondo bayebi. Donc musicien akweyisa kora, c'est Koffi Olomide. Ya corruption. Michael Jackson, non, ya corruption ne. Michael Jackson aza na moto ya mbongo ebele. Multimilliardaire, ocorrompre na nini? Mpo soki obandi macorruption, ye nde moto abaka courant na bato, aye na bango, ake na bango États-Unis. Siko Koffi Olomide akonya Michael Jackson na vie, abaka 4 courant na 100 000 $. Lelo kora ekweya na Afrique, ebetamaka ah, na mise bakenda su kora te. Koffi Olomide akweyisa kora, donc agagné Michael Jackson en vie banda Michael. Le roi de la forêt azwango mpe double. Biso tozwi 4, ozotanga moto azwi double, za na place na ye ti ye kutu. Merci na coup de chapeau na ye moko ve na biso Ntsone ve Nkoi, le roi de la forêt adefanda wana. Sikoyo bapetisa Quadra Koraman, acomprendre bafier de lettre. Donc pekula Quadra Kora otala otala soda, comprendre, abunda bien, azwi mwa de na ye, comprendre. Bamisu bazwa ata moko te, eloko te. Bon, mpo tosacharne na wana te, nayebisa bato boye: c'est Koffi Olomide, hein? C'est Koffi Olomide, le grand mopao oyo avalorisa musique congolaise na Michael Jackson. Ava kufa, aza nango na motu ke moto abeta ye en vie boye, c'est Koffi. Donc après Michael Jackson, mutu moko te na bamusicien oyo toza o aza. Michael Jackson kutu asala 5 album, atika yango, mais na succès mutu moko te egala ye, comprendre. Toye sikoyo, Koffi Olomide asali vingtaine, plus de vingtaine d'albums avec succès. Banzembo akomi na plus de mille et quelques chansons, donc avec gloire. Ase décidé, aza grand, aza monene, azosala dernier album, mais atiki koyemba te, atiki musique te, abanda kosala kaka banzembo. Soki oyele lare nanga Quadra Koraman, so mbongo na nga, osalelanga nzembo, akosalela yo. Mais c'est juste kaka astoppe mpona baalbum, atiki. Donc aproduire bajeune nde bomoni lelo Fabregas, topesi ye wana ya goutte. Et pourquoi choix ya Fabregas? Parce que question mpe bana poto batunaki ngai yango, falo orépondre yango. Quartier Latin bobimisa bamusicien ebele, bababia mpe bazala, bakufa, bakenda, basuzuki bazalaki, bazali, baza ebele, baza ebele, basole wanga, bagibson ba butukondolo, baburon mpela, baza pene ebele. Mais pourquoi Koffi Olomide asalaki choix wana te ya kobimisa bana pena propre oyo aye moko, atika bango batelengana, ake kozwa mwana oyo bazwi ye déjà libanda, après aye adopté et puis asali, abimisi bapake nyonso? Pourquoi choix ya Fabregas? Koffi aza musicien, comprendre. Label wana eza mpona bana na ye kaka te, asali label mpona bato tu. Label eza cop, comprendre, alinga produit musique congolais. Koffi aza papa la, ozotanga babourreau eloko lelo, banani oyo, bahéritier Watanabe, baza ebele, baza kaka babana Koffi. Pourquoi so na bi wana? Pourquoi? Parce que bazo émerger na musique oyo aza patron na bango. Est ce ozo comprendre nga? Bazo émerger na musique oyo Koffi Olomide aza patron na bango, baza kaka bana. Donc Koffi aza na intérêt ya koproduire bango. Soki lelo petit na Shikito to nani alobi non, Fabregas, pourquoi? Parce que totali talent, il a du talent, comprendre. Aza jeune moko talentueux, plein, bourré du talent, mpe aza na amour ya musique. Yoko otya boye, ah, kende obeta, so obeti jeune, ozwi 5000 $, aboya na ye mbongo, akokende musique, andima galerie, me na ndule, comprendre. Donc Koffi Olomide, il a étudié bien Fabregas. En plus amonaki aza na basupport, en plus aza capacité, aza capable. Amoni preuve ane na mwa goutte, approuve yango ke na lelo na monde entier ke bato bakokonte na ye. Non, Fabregas aza excellent, toponaki, mais baza ebele. Toaka toza na barogaroga, toza na ba J Martis, oyebi J Martis, bayema na masa na biso na quartier la te, mais ve na ngai El Rey Mago, donc Fally Ipupa ve na biso akati asani mwa fitiki. Donc sikoyo J Martis aza na biso, donc rien à dire. Donc eza kaka ke ata yo mpe boye, okoya mpe boye, non, nga na ye na babord na ngai, mission na nga Koffi Olomide tiango na Koffi Central, pas de problème. Eza kaka ke ozala na talent ntaka ndeti nga na na talent ebele boye, bourré du talent, comprendre. Yango Koffi, bourré, je te dis, bourré du talent, je suis très intelligent. Yango omoni Koffi Olomide azwa. Donc yango wana, rien de dire, rien à, plutôt rien à dire. Yango wana omoni ke Koffi Olomide azwi. Omoni lelo bana na biso, bango tu baa bana na biso. Omoni lelo oza mwana Koffi, fo ozala apte. Ngai ye yo awa nakosala émission mpo naza apte, comprendre. Musique ezalaka, fo ozala apte, comprendre. Fabregas aza tenace, aza apte. Yango wana oyo akozala mpe apte, tokozwa ye. Fo ozala nde na travail, ofele nde toboyi. Merci Eve Danzo, Eve Danzo, la simplicité de Paris. Napesi yo mbote, namoni lisusu vraiment maman nanga, maman Léonie Miala Malila depuis Allemagne, napesi yo mbote, namoni lisusu vraiment Cornélie Dupenge, pot de fleurs de Londres, mbote belé, maman abota Dame Suzolo, maman Buka Fatou Buka Demol, à Montréal. Ouais, vraiment, on continue toujours. Ndezalaka wana, omona pena mama Anastasie, eh, mama pena Anastasie pena Alua. Vraiment balobi Afrique terre des hommes eza ya biso moko ONG napesi mpe na Eve Dianza balobi le respect de Paris femme respecteuse la simplicité napesi yo mbote bijou embi aux yeux bleus napesi mbote Rachel Lupanda balobi cour suprême ya basi kitoko tout et puis naomona mpe na Irène Irène vraiment Irène Irène Makiese Kidia napesi yo mpe na mbote Merveille Rambo yeyo. Merveille Rambo, bana poto ebele déjà na kino mwana batabo fa top modèle bazawa et puis ebele pe bazoya programme vraiment ya quartier latin po bino bozala na bino concert à Kombo. Concert eza intitulé nango. Ba concert ni eza prévu tout monde bino boya na ba idéologie na bino ba coffee chante, boya pena oh, soirée liputa, soirée les vacances ba bilo mwana ndeko ba vacances yango yango. Et là on y vraiment au quartier latin pour préparer pour na bato baroya. Merci encore une fois, merci, félicitations, très intelligent. C'est une bonne question. Donc, pour tous les amoureux, les amoureuses, pour retenir que vacances bombé vacances de plaisir. Pour dernières vacances, le gâteau bouka inter. Faut le bango beto bouka inter wana to kweisango. De l'eau dans sima na biso. Ah, to kweisa inter piscine, ba autorité na kati. Vous comprenez? Oh, je le dis franchement. Oui, bah image ezali to mona piscine zinda. Ba autorité ba dinda. Donc on la force. Donc force en ezali cette fois-ci ba na poto bokeba ezande ya bino. Toza na hauteur du fleuve tozonga sur inter. Pondule ala ramoni biso na histoire ba conseil ba tutu ba loba ba conseil. Ko fa beta ba Bercy ba nini ana kinawa inter o yebi yango ba misu ba tondisaka te. Moni lelo ko felo mida buka ngo etikala histoire. Avec la star Reno Mikolo ba kobenga ye Manuelas. Poko felo de Manuela Vicente Kopelipa jusqu'au Manuelas. Ba bijou embi hein masalanga pa tout soda beauté suprême ba ndinga ba Salomon Bwangi bino tout donc Trésor Ndinga Bogara ba animateur donc azoya bientôt ba bazila ba osepela ba osepela biso tout ozawana merveille Rambo azawana les ans de plus on a benga ki ezaki plus Batu bayeba ke Koffi Olomide marché central il se porte à merveille à mon nom azo salara disque bientôt osepelisa bango donc 13e apôtre biso oza pressé te toza pressé te toza prêt donc ba sepela 4 mix wana batu babenga pona ba dédicace tozo sisa ngo kala trop te wana eza kada suka pesi bato ya monde entier bana Angola bana Angola bokotala ba masa nanga ba Belle Saviora Kabushkop baza ebele ba docteur Lami donc bino tout bosepela David Lutete David Lutete Jogo donc voilà quoi donc bazela bien motema okita pona clôturer ndenge ezala na mabanga musicien artiste musicien désormais si on te voit au casino tu es arrêté aux musiciens faut ndaku na ezala studio kopema na ezala répétition to distraction na moni lelo kwa d'accord man encore une fois na kobanda eloko distraction na eza scrap oyebi scrap non voilà ouverture ya ba connaissance ba horizon ba mot ba ni yango mona aza miré gourou na français hein on est expression na utiliser donc aza trop mire na français comprend na anglo ya blindé donc partout oya obeta yo comprend ce que ba miso mona ba loba français ata 2 minutes te lwanga na loba pourquoi trop jambongo espoir casino koti en plus musique ezo simba te donc concert gratuit osalaka esu bongo te se concentrer na boulot na yo po album oyo esimba oyo ti oraté prochainement album esi esimba donc vraiment pona silisa déjà na bandi sikoyo na mikili wana ye moko le tout puissant hein Miami Rajabu le miraculé oyo azwi nzembo na 3e apôtre Grâce Mbizi na bosani te la sexy lady de Paris go Grâce Mbizi toke mopanzi ezali na mwana mvama la tourse de survie tête tendai na bosani te masa na nga Fader Mabula hein Pati Bofondo drapeau rouge de Genève Era Ramsès so toke mopanzi boye tomoni Milan Mutombo grand prêtre de grand prêtre oyo bana mikili ba fiston balabos hein fiston balabos donc deux fois te namoni papi mi papi papi Miyala hein papi Miyala de Parigo Godi Malila Godi Malila bel homme et Dadi Pecho de Genève donc batutu bolingaka Koffi Olomide bozala calme et na bosani te ya Nene Consalves masa nanga Rajab Douani kala toto zonga mikili donc ye moko ba merci ebele mais pekisa ba porte parole ah na lobi soki mosusu azongi alobi benga ngai nako expliquer ye comprendre yo yebi Na bato bazo galérer, na bato ba galérer te, bato tout bolingaka ngai, napesi bino bambote ebele. Donc mabanga ezo continuer kaka ba Annabelle, eh, yango wana osepeli ti. Annabelle la belle difficile à garer, Annabelle la belle difficile à garer, nabosani te la plus belle Karisha Sadiki, eye moko Tania Isongo, Pati Bofondo, Papi Plafond de Genève, eh, Bogar na bango, beauté suprême et Patou Soda, merci. Merci mon ndeko. Merci, merci, merci. Tokende, tant aussi ça. Fongola, c'est bon? Ok, toi aussi ça vraiment, vraiment, bah, la poto balandu avec plaisir au solo livre vraiment qui toque. Un mot pour na poto si tu as ma casse et na ba vitesse la mine d'ovo mosakoli nankolo Adam Suluzolo mwana suka Nzambe poto na poto. Adam Suluzolo mwana suka ya Nzambe, cela veut dire le créum ya Nzambe. Donc poto na poto si ta makasi bino tout boza puis boyoka ba nouvelle, c'est poto na poto bien contrôlé, représentant Adams ya Nzambe, avec force poto na poto nde boza ba news. Oyo to alingaka le quadra Kuraman, oyo to alingaka Koffi Olomide, oyo to alingaka yoka ba news ya solo, o contacter poto na poto sita malonga ya ba bogar, c'est Merveille Rambo qui parle. Check. Merci, ça est fini pour aujourd'hui. Et là, on est ici, la tene na loba toujours oh toza bongo na kati ya commune ya Gombe. Si malanga bozo mona oyo eza couloir inter. De place wa bien couloir inter sima ya caméra na ngai, donc bomona bena grand hôtel donc GHK eza wana nga na aussi salanga pona loba kaka journaliste du Saint-Esprit. Lamine Donvo mosakoli na nkolo papa na ngai ndezala toujours Djibril Ekita di Djikampo One. Moi mbalo moko bomona nga mona simba caméra muta osimba micro o aroloba do bomona un jour na bombela rabino surprise à mystique moko bomona nde bo comprendre beauté fait la Dieu merci image na moni mère mamie mère de Santa na Paris maman Colette Chomba na pesi mbote bijou mbo Mélisée mbo ma mère Loris c'est la Congolais à la congolaise ozala zala kaka nde zala toujours au poto na poto. Loris la congolaise Émilie Nzemba mama Ikelemba wana bato Vraiment. Kofi Averambo apesi ye mbongo Angelou Central Zaina mwana mvwama Sandra Kazadi donc Château Rouge trop chez Rolis chez Loris la Congolais, la congolaise, donc bodamara trop kuna bientôt to yo goûter quoi. Vraiment wana maloba ya Merveille Rambo yaka nanga vraiment na salon des ala toujours mais Loris c'est la Congolais ya lelo tozala pena tenue de ville bo sentir moi look pena nazara standard quoi au moins na suka nzambe na beta pena koto tissu au sentir chemise classe donc Aimé Didi lo adon na pesio mbote pena des ala de la part ya Djibril Kitadi Djikampro, mama Toussemba la maman Boboto wapi, maman na ngai maman na Merveille maman na Jospin na pesio mbote, vraiment marambo il faut biso tout ça la ngoka ndeza la biso tout ça la Lamine Dovo na bandele sous mère aussi balobi oza député international et madame Suluzolo oyo na 67 na 67 eh, na 6 vraiment ndeza la na 6 lelo na okendo wapi lelo bimela wapi mpona mata likola poto na kende wapi bon namoni na sa tour na ngai na ville ndeza.